Nini bakoki osongisa na moto abongisi vina yo. Nini bakopesa na moto alongoli yo na mawe. Abombakanga na ekenge neti loko ya motu ya Shalom, shalom, bienvenue dans votre émission Dans ta majesté. Ndenge to kabwana ki mwatang mulai to monani lisusu lelo pona koloba toujours sur ba merveille ya Nzambe, sur ba oracle, ba grande chose oyo Nzambe azosala na kati ya ba vie na biso. Bien-aimé nazanga mokote lelo toko yamba mosali na Nzambe aza présent yemoko akoki ko se présenter. Ba landi balingi bayeba nani oyo to yambi lelo na plateau na biso ya Dans ta majesté. Merci pasteur Eliab. Merci lisusu po na ko ndima ko bengisa biso to lekia na nzela émission oyo. Nzambe akanisela yo na bengami na kombo ya pasteur Jacques Machata. Nazali moko ya ba pasteur dans centre missionnaire Tabernacle City oyo ezali église na kati ya communauté des assemblées de Dieu. Amen, amen. Nazasi boyelandi wana eza pasteur Jacques Machata oyo lelo akomeka kofungola biso majesté ya Nzambe nini oyo Nzambe azosala na kati ya bomoi na biso. Ngai boyebi malamu ya bino pasteur Eliab Kubutula, responsable ya église Tabernacle missionnaire Chikapa oyo ekambami na visionnaire le pasteur Moïse Songa oyo ezwami na République démocratique du Congo na ville ya Kinshasa na commune ya Ngaliema na quartier Munganga na Boma numéro 20 na Chikapa. Bien-aimé dans le Seigneur, nalingi nayeba mwa muke pasteur Jacques Machata na vie na yo esi au palpa majesté ya Nzambe esi au mona gloire ya Nzambe to bokasité ya Nzambe na kati ya vie na yo. Na 5 minutes to na mwa ngonga muke soki okoki koyebisa biso. Merci beaucoup. Soki nazali awa ezali expression d'abord abolamu na Nzambe. Amen. Nous avons un parcours moulaï, parcours plein na makambo ya malamu ebele Nzambe asala. Il m'est arrivé une fois quand otobandi musala na Nzambe tokoti na ministère na année 2005 na se retrouva devant situation moko compliquée. Oyo même famille bakoka kolika lisusu te ke ba mona ngai. Na frola ki même liwa. Pourquoi? Parce que tokendeki ko assister moko ya bana na Nzambe. Tozai ko sambela na ye elenge mwasi. Elenge mwasi wana akufi. Pendant que tozai ko kende lokola basali na Nzambe ko bondela ko assister. Libota la bango babaluka kike biso batutobomi particulièrement ngai. Donc ina matanga, toyebi ke ndeko akufi ebembeza na morgue tokewe ba programme matanga. Fami mobimba bakwela ki biso, bandiko beta biso, ba tortura ki biso de manière que na ya se retrouver ba miso na l'état. Na nakangama te. Na nakota la police te. Mais na mimona ki na prison ya Makala. Balobi nini ngai nazaki auteur ya liwa ser wana akufaki. Azaki na zemi ya frère moko oyo nga nazaki pasteur na ye baki likambo nazaki ko couvrir ngai ne memaki kisi la kopesa serwana Amélie nde memaki na liwa likambo oyo na ye baki mutu te na yebi makolo te et pourtant nazaki ko kende ko rendre service ko landisa maloba na Nzambe akosunga bo baza na pasi okosamba ndenge nini muto balobi akufi yende alobi na yaya na ye ete yonde o memelaki kisi po amela longola zemi o bapesaki ya frère ya église nga nazaki pasteur. Pasteur na bango nda yebi likambo. Mutango aze bembe. Na ko témoigner que yebi likambo to pe yebi te. Na tali likolo na tali na sebe Nzambe. Soki ezalaki po na yo nde naza ko sala musala oyo. Yonde oko témoigner, yonde oko sambela ngai. Na umelaki pendant 10 mois et demi na prison Makala. Famille basiliki bakimi omoni musala Nzambe na yo landa. Omoni to yebisa osala makambo suso komi ko sala ba aventure na Nzambe. Na ko samba ndenge nini. Alors liboso a juge tant likambo comment na tribunal la grande instance à Gombe. Famille ya mwana mwasi bakimi bazomona na lisusu te. Ba plaignant bazomona na te. Na kepona samba ba juge babino likambo bafundeli balobi ezali avortement criminel. So to katelio et tout museke okosala 20 ans de prison. Okosamba yo moko te fozala na avocat. Nga naza famille bakima. Église kutu bakima pe bapanzana talaka yo mabongo. Ka nazaka na Nzambe. Oh non, okosamba yo moko te fotolo ko ba avocat même oya droit de l'homme basambela bato gratuitement. Bakei. Semaine prochaine, dans laquelle je suis dans le tribunal, l'autre qui est avocat, tout le monde était. En tout cas, tu solliciter ONG, moi, vous avez avocat, semaine, troisième semaine, on attend, on va commis, bah, il va coûter avocat, on a un avocat,
avocat na ngai Yesu Kristo. Amen. Ba juge bandi ko seka ngai. Monsieur yo moni infraction maseki. Olongo la biso na ba aventure na bino bosala kawana. Bon, les gars osamba omona. Likambo za ndenge nini? Na essayer ko relater. Juge atie mutu na se. Atali procureur wa zaki ministère public. Parce que yo jeune garçon inda lobi likambo. Okokatele bambola combien? Oh na moni na sai déjà 10 mois. Lokola ba plaignant bazo mona na te, lokola likambo pe zo mona na malamu te. Pona nga na moni kaka 6 mois de prison comme ça, condamnation na ezala bongo. Na tie mutu na se. Na bitela moni nzambe. Juge aningisi mutu, mutu asengela katela nga etumbu. Alobi, monsieur oza na mbola nini na yebisie. Abi kende okanga biloko na yo lobi nazo sa jugement awa pour que ba les 20 mains obima oza acquitté comme ça soto kolingo se plaindre contre ba vandiso awa o se plaindre. Nzamba sola na nga makambo ebele po ebisa monde on kotia ndenge okobima oyaki koyekola. Mais tango okobima osala makambo ebele na nga pona okeno na nzela molai. Makambo wana elekela nga tikino lelo tana na bima na prison moto animate. Sango itambola déjà ke na kufa na ya famille moi sana bakomo koluka ko senga nga pardon amona monene na nzambe. Nzamba zali kola ba décision ba tunyonso ya sorcellerie ya famille batikali makambo ebele lekaki na sima na bango ba sosola ke nzamba zali bato batambola na nzambe nzambe a défendre toujours bango pe amoni sa monene na yo. Amen. Wana ezali pasteur Jacques Machata. Bien-aimé dans le Seigneur, na lingi na invité yo okota na kati ya grande famille ya bana na nzambe. Soko koti na kati ya famille ya bana na nzambe okozala décider et puis ekozala na makambo ebele ya minene oyo nzambe akosala nayo. Majesté ya nzambe akabola ngo kaka na bana ya nzambe. Soki osadere na kati ya famille ya bana na nzambe yeba ke yo pe okoparticiper na kati ya majesté ya nzambe. Yo oyo za déci, yo oyo za découragé, yo oyo oza abati affaibli, ozomona lisusu ndenge ya kosala te na vie na yo, nga na yebisi yo s'engager na nzambe, kota na famille ya bana nzambe, kende kokota na boyokani na nzambe, okomona nzambe akosalela yo makambo ebele ya minene pe ya bikamwa. Eza nango simple, il suffit ondima Jésus Christ lokola mokonzi pe mobikisi, nzambe akoyeba na kokamba yo pe okomona majesté ya nzambe na kati ya vie na yo. Nalingi nameka ko consoler bandeko na biso oyo bazwami na bambeto ya hôpitaux, baza déci même menacé na maladie oyo ya coronavirus. Bien-aimé dans le Seigneur, elikia na biso eza na ba chercheur de elikia na biso eza bobele epai na nzambe oyo simbi ba solution na ba problème na biso. Oui, tozo kota mbala moko na exposé ya tongo na lelo pasteur Jacques Machata akomeka kofungolela biso en quelques mots ndenge nini nzambe azo agir, majesté ya nzambe ezo kambama ndenge nini, ezo memama ndenge nini. Wana tozotika maloba na pasteur Jacques Machata potokota mbala moko na kati exposé na biso ya tongo alelo. Oui, maloba omboka baye. Merci pasteur, merci lisusu pour na espace, merci pour na opportunité. Na sepela ki ko partager eloko moko na bandeko nyonso oki kozala bazolanda biso bipai nyonso bazwami. Toujours grand thème na biso ya majesté na nzambe. Majesté na bandi ba définisango malamu. Pa batebele balekaka na émission oyo. Akolanda déjà. Alobi ezali eloko c'est qui a un caractère de grandeur imposant. Eloko oyo ezali na monene oyo esengeli ezondimisa nyonso. Okoza na volonté te me ndimisi yo. Okoza na disponibilité te me edimisi yo. Le monde majesté bazo atebia ngo ba empereur ba reine ba roi. Donc roi ezala olingi te o asa alobi okotosaka. Alobi so tolobe majesté divine. Donc grandeur ya nzambe o ezali ko s'imposer na bato nyonso. Il peut arriver que batelemeli yo. Il peut arriver que ba décider le yo. Ulandi awa lobi tozona na procès moko na mboko eza politique te. Tribunal est décidé que bato songolo ba osala ba mbula autant. Mais soit nzamba décider autrement, quel que soit bato va décider. Et ko imposer au bato va décider. Là il n'a qui décider ko za condamner. Mais na monaki nzamba côté a décider ba bimisinga. Place tango sango tambola na kufa. Na monaki boloko fongwami na bima libanda elekela ngai. Nzamba za likolo nyonso. Alors na sepena lobela sous thème moko na intitulé kango Caïn Abel offrande. Amen. Akoneka ko bimisa mwa ba vérité spirituelle mwa moke na esika oyo okesunga biso. To beteli solo Caïn na Abel na bandi tebi bango malamu. Baza bana o babotama kepa ya tata na mama
Adam na Eve. Baboti ya liboso oyo nzambe asali. Na lilingi na elongi na ye. Baye kobotama na circonstance ni tango mokili ezaki deja kobeba. Adam na Eve basi babebisaki na nzambe. Lisumu ekoti, liwa ekoti. Bana wana babotami bibete ba se retrouvaki pe na condition moko. C'est-à-dire bakomaki bawumbu ya masumu, bawumbu ya mabe. Mabe o bango basalaki te. Mais oyo beritaki epa baboti. Tango Adam na Eve basali mabe, conséquence et s'en suivre na bana. Mabe basaki yango contre Nzambe. Nzambe a prononcé ba sentence à laquelle bango mabe, à laquelle bango ke liwe ekotaki bakisengaki bazala bata pasi bata konyokoma bata kokufa. Nature wana nde kaena Abel pe babotamaki na. Mais plus loin, soki ozongi okomona tango muto asali mabe, Adam na Eve basali mabe, Nzambe ayi akuti bango bazobatama. Bazotante trouver solution na mabe basalaki. Boza wapi to batami? Pona nini? Bosali mabe, boliembo mana petisaki bino. Otango toki mungongo na Nzambe nde te ko bomba. Nzambe atoni samaki na regret. Tala solution pona bango. Mabe se koti. Moyen ko trouver solution ezaki ko bomba ma. Ko batama Nzambe. Nzambe atali bango aseki bango ya obaye. Tozangi bilamba. Bazui makasa banzete balati na nzoto. Tala lolenge muto alinga résoudre. Problème soki amoni elekeli. Oh, Nzambe azotala bango. Nzambe dans sa majesté. Nzambe na munene na ye. Il sait imposer des choses. Attends, le soume si ezwa ki esika. Le soume si croit ki adana Eve par terre. Habité na basa ba ki te mukolo ba kolia mbombo kufa. Le soume lati biso. Maintenant ça souné to sto kufa. Zola Nzambe na munene na za makoki ko imposer le soume lisusu. Wa bongisa bato ba bika ba kufa. Amen. Tango Nzambe ye. Abengi bango yao. Bolati nini makasa atali bango. Mais moi je suis makasa oka. C'est la solution. C'est pourquoi d'emblée na webisa ndeko moko azolanda nga. Talande o ranzam solution ezalaka te. Nganga za solution te. Pungu eza solution te. Ici eza solution te. Yesu kaka ne solution. Amen. Même pas liwe se s'imposa ki Satan saki na kenaye. Abi batoy biliaki bango biko. Ne sachant pas que Nzambe azana numéro musu azana formule mususu. Na majesté, na grandeur, na souveraineté, na koko sala, pour na kwa anéantir nguya lisumu. Évangéliquement, nguya lisumu eza Yesu. Qui si ou résoudre un problème à lisumu eza Yesu Christ. Tant Nzambe la Bible bete atali Adam a prononcé ba sentence nyonso esengelaki. La Bible le dit dans Genèse chapitre 3, verset na yango 21. Abi Nzambe ke osala bilamba sika. Abi makasa eza solution te. So bozo ka soni pote bolumbu la bino eza libanda. Ayena na poso ya banyama tombila ma poso ya banyama na mituni siko poso utaki wapi c'est que Nzambe bomaki nyama moko na kati na elanga o balbi asaki banyama bazalaki a recourir a bomi nyama ayena nyama wana alongoli ba poso na makila na alati si bango ayaki kana poso bongo misuni ya nyama wana itikalaki wapi makila nyama itikalaki wapi mikuwa nyama itikalaki wapi. Dieu est majestueux. C'est vraiment un Dieu grand, un Dieu redoutable. Mais Adam et Ève va s'intéresser à qui peut na yangote. Bah moi là tu trouver solution. Quand même tu quoi apparaître ce qu'on a présence ensemble pour son inabiso esipani. Histoire wana eleki. Tozo mona siko Kain na Abel. Kamona ina lobela a. Ba mi ba bete moko abotama kasaki berger. Mususu azalaki musa na bilanga na Genèse wana chapitre 4 siko. Qu'est-ce qui se passe? Mukolomo bazo initiative balite. Il faut que nos bondela Nzambe libonza. Toke no bondela Nzambe mbeka. Ka unatangi Biblia na moni uta Adam na Eve mutu moko ta bondela Nzambe libonza. Mutu moko ta kabela Nzambe lo. Par contre Nzambe mutu akabela Adam na Eve. Bilamba poso pour pas trouver solution à problème na bango. Au moins quand Nzambe ça vraiment majestueux. Alléluia. Bana basuli kanisi. Ak bondela Nzambe. Balo ta kangote. C'est que bazwa ki information quelque part. Ba parents tozaka na responsabilité. Loko biso basa na Nzambe na responsabilité. Ya kolakisaka bana to pe bana na Nzambe, bolingi na Nzambe. Balobi Nzambe majesté ezali caractère moko grandeur ou ezali ko s'imposer. Tant Nzambe aye a s'imposaki par rapport au problème les choses ezaki eza introduit. Non, na kotika bato nango na linga boité. Je m'impose au-dessus de ces péchés. Na sala quelque chose. Loko la salaire ya lisumu ezali wa. Et c'est eloko musu ekufa na esika Adam na Eve. Daka bomi nyama wa futa nyonga lisumu wana azipa quand même lisumu Adam na Eve. Ba parents nyonso bazali responsable ba partageaka na bana histoire biso to botama boye
koko na bino aza boye biso touta boye ekolo na biso toutaka boye tozalaka boye tokoma oyo toza boye lupango tosomba boye. C'est-à-dire Adam na Eve aza mpe kosolola na Kain na Abel. Soki bomoni tokoma boye tala tokelamaka boye Nzambe abimisa biso boye me tokutana na problème boye nde Nzambe asili kaka. Kasi Nzambe alakisa biso secret moko eloko moko Nzambe asalaka oyo esalaki bokuta biso na bomoi tika tobetela bino lisolo azwaka nyama na bilanga abomi nayebi te pourquoi koboma nyama ekitsaka na Nzambe seke Nzambe soki bolinga sepela na bino Nzambe soki bolinga longola kanda na ye il faut ka nyama kufa bana bazwi siko ide bon so tokutami tobotami mpe na se akanda na Nzambe ya lisumu to hérité tokoki mpe koluka kosepelisa Nzambe badécouvrir secret yango omoni bazwaki likanisa biso mpe tokokamata quelque chose tobonzela Nzambe mpo tosepelisa Nzambe naokaba te ebele balobaka mpo na nini Nzambe aboya libonza Kaina babi te mpo ezalaki matiti mais oui ezalaki matiti lelo so moto akobuka pondo na bilanga ye nango offrande l'église kana koboya te eza offrande babi bato atango akala baza kozwa bapremise ya bilanga na bango baye nango Nzambe mpe azwi eza likambo mpo ezalaki matiti te mpo ye azali na eloko mosusu asala te azali na mosala mosusu te azalaki mosala na bilanga babi mbuma ya mosala na ye na memaki liboso problème ezalaki qualité ya biloko ayaki nango te problème monene lelo toza nango na katikati ya l'église tango tolingi tosalela Nzambe tosalelaka Nzambe ndenge biso tolingi te tosalela Nzambe ndenge Nzambe alingi parce que c'est ce que Dieu nous impose ezali kotirer origine na majesté na ye majesté s'imposaka oyo ye alingi nde bokosala roi oyo alobi nde bokosala ordre ya péché ezala bien ou mal donné yango nde bokosala alléluia ezalaki facilité bana bazwi initiative te loko baparent bayebi biso Nzambe asala formule moko boye nde esala grâce ekota bose retrouver lokola boza mpe na lisumu wana nzoto so bolingi bobongisa na ye bomemela ye na nzela ya boye oyo Adam apesa libonza te motu ka liboso apesa libonza ezalaki Nzambe ye moko donc soki asalaki bongo ezalaki ekole mobimba mpola kosa Adam na evoke nzela ya kobongisa eza ya libonza yango mona baye moto na moto aye na oyo azalaki na yango na Genèse chapitre 4 verset 4 bazoyebisa biso boye ntango baye moko na moko abonzi libonza na liboso na Nzambe yango nalobi likambo ya principe ya offrande na offrande offrande c'est moto azopesa libonza offrande eza libonza oyo bazopesa qu'est-ce qui importe plus liboso na Nzambe donc bapesaki bango mpo baboti pensée ya Nzambe qui devait s'imposer parce que nature ya Nzambe ki majesté nezali caractère moko imposant grandeur moko ezali baza koimpose na moto peu importe volonté na ye mais à se soumettre nango problème eza place wana tango baye bakomi liboso na Nzambe moto na moto amemi libonza na ye batandi yango likolo etumbelo Bible ezoloba boye l'Éternel porta un regard favorable sur Abel. Or Abel aza offrande. Abel aza offrande. Premièrement, l'Éternel porta un regard. Nzambe atali asepeli d'abord na Abel. Pendesima asepeli na libonza na ye. Akena ngambo akayi na Bible te. Nzambe asepeli na Kaina te. Pesima boy ko sepela na libonza na ye. So tali nani penser oyo eloko Nzambe azo sepela na eza na bo offrande te eza na bo moto azo ma offrande ya ona ibisaka batu moto musa obe akene ko sala mabe na yebi ke so na sala mabe na ona pesa Nzambe na offrande azui non Nzambe azo offrande n'importe laquelle te po tomona na Biblia batu beli ko pesa Nzambe offrande Nzambe ko boya so on se rappelle na Naman le Syrien ou Élisée abikisaki oui en guise de reconnaissance amemaki libonza pesi mais Élisée azwa kiango te aboyaki c'est pas parce que Élisée azali na posa ko offrande te Bible peut-être si que Élisée azalaki na vie à condition ndenge nini bakabele même na esika kolala bakabele même na esika kolia azali pe muta kokelela bien katonda na nguya le problème d'Élisée le quoi azaki voyant c'était mutema ya muta azo pesa offrande ya ko kanisa ye ko somba lobiko ya ko somba c'est pourquoi son offrande na ya ko tout atol ko takei merci obiki na zo kana offrande na yo est-ce que les ko komela yo po boya offrande par rapport à état muta ma offrande. Ce qui importe devant Dieu, c'est d'abord la qualité de l'homme qui offre. Mais pour nani na boya ko offrande à Kaina. Ba boya ko offrande pour accepter d'abord na Kaina te. Nini siko Nzamba aluka. Nzamba aluka d'abord mutu oyo azako se soumettre na ye. Mutu oyo azali ko admettre caractère qui majesté na ye. C'est que motivation ya Kaina ezaki mabe. Ata ko ba pesa qui est importance à ko pesa libonzi. Asaki ona mutema moko te.
mutema ya mobonzi ndio nzamba atala yango moni utangi na exode nzamba biso Moïse okozwina nga mabonzi pa bato kaka baoyo bakopesa na motema malamu te so bato apesa motema malamu kozwa te nzamba asepela na libonza te masepelaka nano na mobonzi mais lelo tomoni ekomi vice versa nous pouvons récolter libonza na n'importe qui oui biso tozwaka kaka est-ce que réellement offrande wana ezaka agréé point d'interrogation kobonzela nzambe eza kodépendre d'abord na oyo yo nzambe alobi oyo nzambe a exigé oyo nzambe a recommandé je ne sais pas lokola Kain azalaki yaya Abel eleki peut-être tango yaya papa bazobeta bango lisolo ase révoltaki mais biso toaka bavictime biso tosali nini est-ce que biso nde toliaki mbuma mais nzambe na bino yango azalaki ndenge nini mais mpo anini akondima eloko wana ekitela biso ti azoki opesa wana azopesa mitema mibale c'est pourquoi nzambe tango azwi libonza Abel na Kain Abel atali Kain asiliki atu Kain yo ozosilika nini soki osali malamu otombola mutu problème ezalaki te soki opesi libonza malamu te soki osala c'est oyo osali ozosala mais osali yango na motema te o mwana gardaki siko ba principe mwana gardaki originalité ya révélation balobi nzambe aboma nyama oui ata azalaki mosala bilanga kupe koluka mpe nyama bilanga ezalaki wana edeni banyama ebeli nzambe asala bazalaki wana azwi ata mwana meme ubi alobi leki na nga pesa nga nyama moko mpe nga na memela nzambe libonza mpe moto akosengango mais surtout si c'est fait avec des mobiles ou ezali malamu na sepeli yambo etena kende ya mokuse kosilisa na sepelaka na mwana mobali oyo Abel Bible vantait Abel makasi c'est que je peux retenir na Abel ezali il est le deuxième fils il y a Adam na Ève mais il est le premier à obéir Dieu le problème Abel atosaki oyo nzambe atalisaki Adam na Ève ndelo nzambe asepelaki nango Dieu aime l'obéissance. Au Samuel a dit ça Saoul, l'Éternel se plaît de l'obéissance que des sacrifices. L'obéissance que les sacrifices. Au kuta bato mususu. Asala na ba sacrifice belé, mais il n'obéit pas Dieu. Mais tu ne te soumets pas à la majesté divine. Oh nzamba sa établi yango de sengelo Hollanda. Peu importe. Ata iza lolenge nini. Suka suka omona nzamba na ko approuver yo. Omona nzamba na ko sepela na yo. Omona nzamba wana ko agréer yo. C'est pourquoi la Bible dit Dieu a même vengé le sang d'Abel qui crie jusqu'à aujourd'hui. Pourquoi? Pour se plaindre qui déjà na Abel. Nzamba se plaindre na yo, yamba se plaindre ozo sa. Ozo teya, ozo yemba, ozo sunga batu. C'est bien. Est-ce que Nzamba d'abord se plaindre na yo? Ce qui importe, ce qui est dans la volonté de Dieu, c'est d'abord ton cœur. Est-ce que muteme no bonzela Nzamba? Abel tant okika lisolo na mi kabi déjà mobima bingana Nzamba to coopérer bien. Mais Kain a so yana kanda, azaki mutu mona za mutu abakanda kanda koko za même leki na ya bomi, akoko to mutu mo azaki a caractère répugnant. Même notre manière d'être bosso ensemble. Ou mutu mo azaka kanda kanda, mais il se fait valoir d'être un ensemble so qui ndengeni, ton cœur d'abord. Bible bete batela mutema na oko lekanyo, mutema nzambe nda senga kaliboso. Et se soumettre et obéir nzambe. Et to saye. Ba le biso que azaki berger. Pourquoi il y a ce lancement qui n'a pas travaillé? C'est qu'à comprendre qui est déjà moral. Il y a mon avis, ça rappelle Batebele. Celui qui n'a pas de père n'a pas de repère. Le repère est ça, oh, il a là. Mouton a là, mobot. Donc, ceux qui ont un tel patin à yoté, ceux qui ont un bot à yoté au bout un jour. Aux en église, mais aux rebelles. Aux en église, mais aux se soumettent. On va tel patin de mon temps à placer. Il y a un peu de ça, il y a un mécanisme dans Zambé. Pour se soumettre à un Zambé à diriger. Parce que lorsqu'on parle de la majesté divine, comment nous devons nous soumettre à un Zamba lingi. Dieu nous impose un mode de vie. Zamba impose à Rabbi sur certaines mesures, certains principes pour essayer de tout ça. Les gens qui ont été tambo la zana, arrivé à zana ensemble, mais ils ont basé à ça la rangote. Ils ont ça la nion sur les gens qui ont sacrifice. Est-ce que les gens vont se prendre? Moi, nous avons la cause de lancer dans le robot la banyam. Ça comprend que dans la nyama. Nde makile kobima. Nanzela nyama de Nzambe akomona qu'il y a une âme qui est tombée victime pour biso petobika. Biso peto arranger dans Nzambe. C'est par là comme Nzambe a sepela qui d'abord la disposition ya Abel si ma point ya sepelana libonzi. Atali kaya bité. Libonzi na ozango mais ceux qui osala ngo pe na muteme d'abord no fongolo lingate. Est-ce que so fongola pe muteme pas na Nzambe? Batebele to la Nzambe na loyenge, na enthousiasme. Mais mitema to pese pas na Nzambe te. Nzoto to pesa Nzambe mais muteme tikala na kindoki.
nzoto pesa nzambe po na église mais motema etikala na ekobo nzoto pesa nzambe po ete oteyaka mais motema etikala na milangwa nzoto ndo pesa nzambe po mona kango eyembaka mais motema etikala na makamanya munyamu nzambe asepelaka nano na motema oyo bakabeli ye muto akabeli nzambe motema nde muto ase soumettre muto afléchir na majesté na nzambe et le reste des avantages accompagnent la majesté na nzambe okomona kozala ba bénéfice na yo na mukuse message zangi nango atongo pona kobimisa na ton sur ce petit sujet au Caïn Abel l'offrande et l'offrande par conclusion le baraboy c'est la qualité de l'offrande qui fait agréer l'offrande devant Dieu et non le vice versa c'est-à-dire eza offrande tende ningisaka nzambe alobaki na David soki naza na posa nyama naza posa mabonza soki naza posa nyama ngande na kela ba nyama nyonso na zamba na kokota na zamba na zwi nyama na boma na lia mais loko na sepela nango na za mutema donc Bible David azaki l'homme selon le cœur mutema muto afléchisaka mutema na liboso na nzambe de mutu oyo aobéisaka nzambe asalaka volonté na nzambe pe nzambe atombolaka ye nzambe asalaka ne makambo minene yango na relevé na témoignage na pesi awa papa na tokaba bolenge na nzambe bafamille kutu basundoli biso bakati na kotangisa biso bakangi yo mutu alandaka na prison te nalinga nakufa navandi nazosambela nzambe so bato bakoloba ete ngai nayebi likambo me Dieu oyebaka motema nakabela yo nakende osala mosala mpona kotosa oyo osenga biso te tosunga bayo baza na kati ya pasi me nase retrouve place oyo boye ndenge nini soki eza maloba noseki place naza oza na nga soki ngai nakufi oseki yo mpe nzambe okufa okende osala nazosala mais Dieu me révéla des choses omonde okotaki awo oyebaki te ndenge mpo obimao okosutuka mais oyekola yekola parce que nzela ozosala nanga eza molai Dieu manifeste sa majesté na bato oyo base soumetare pa na ye na bato oyo basalaka oyo ye alingi asepelaka na bango mpe asepeli nsima na oyo nyonso eza nzinga na bango yango mona na Bible na Hébreu chapitre 11 verset 4 baza kovante Abel pour le premier père de la foi oyo bareconnaître na nouvelle alliance biso benga Abraham c'est le père de la foi Abraham aya nsima Abel mais sotan Hébreu chapitre 11 verset 4 balobi batange litani nyonso bapère de la foi batia Abel mutu aliboso mpona nini mutu oyo atosa nzambe mutu andima oyo nzambe asala mutu andima badirective ya nzambe baexigence na nzambe abima lokola un homme obéissant et babati babete c'est alors celui-là qui était juste un juste c'est qui c'est celui qui se soumet à la majesté divine à la volonté que Dieu nous impose ata eza bololo ndima kaka ata eza pasi ndima kaka mais komona mboma malamu tikete nzambe apambola yo pasteur pour espace au biso. Merci beaucoup. Nzambe apambola pasteur Jacques Machata pour exposer kitoko a biso. Bien aimé dans le Seigneur, pas ya nzambe eza ba sacrifice te mais pas ya nzambe eza d'abord obéissance. So eza na obéissance na nzambe nde sacrifice kolanda sima. Tolandi pasteur Jacques ameki ko fongola biso ndenge nini motema ekozala disposer avant que obonzela nzambe. Pasteur Jacques Machata, Nzambe apambola yo. Nazana ba question mibale na lingi na tuna. Question ya liboso, même si problème ango eza difficile. Eza na makambo mususu biso to ko sala ngote, mais Nzamba a imposé yo au sala ngo. Est-ce que il faut vraiment au sala ngo kaka malgré eza difficile, peut pas si pour muto sala ngo na ebité na place wana ko comprendre était vraiment. Merci pasteur. Bible ezo sala biso ka lo moko. Soumettez-vous à Dieu. Tango, tozo parler sur nani concept ya majesté. Otangi ba biso ba pays bato baza ba empire ba royaume de ba biloko na roi. Soki alobi likam. Ata eza libanda ko place ba roi baza constitution za rakate. Constitution za ka yimo roi. Baza mibe ko bato sakate bato ka o roi alobi. Ata alobi ka o membo no sandenga mabe bato to so poza eza royaume. Dès qui majesté wana. Nous bete soumettez-vous à Dieu. Mais natika la komona te nzambe komema mutu nzembo wa mabete akosukisene mabete so amemi na nzela mabe ndimakaka Bible bete Yesu Christo il a appris l'obéissance par des choses qu'il a souffert. C'est pourquoi Dieu finalement l'a élevé au-dessus. Andima ki kotosa tata na ye konzambe na nzela makambo amonela ki pasi yango na sima pasi nzamba tombola ye likolo ya batu nyonso atombola ye likolo ya bakombo nyonso na ba ange bakomo fuka maliboso ya Jésus na biso tokomoka wa adorer Jésus pona nini po andima amona pasi mais sima pasi o nzamba la kisi mutu ezaka na bakembo e batami. Bien aimé dans le Seigneur, awa tozotelema toujours na likambo ya obéissance.
soki totali histoire ya Abraham oyo biso tolobaka lelo père de la foi, ayebisi ye akende ko sacrifier mwana na ye moko unique mususu azate soki oyo akei makambo nyonso esili, mais pa ya Abraham atosaki kaka andimi oyo nzambe ayebisaki ye, mais finition toyebi ke nzambe asalaka likambo ya mabe po asouffrir biso te, ezalaka toujours po na bolamu na biso. Tika nzambe apambola pasteur Jacques Machat. Deuxième question nanga ezali po na likambo ya offrande, même si opesi or, même si opesi diamant, même si opesi bandako, opesi mituka ba voiture, est-ce que son moté meza disposé te nzambe ba biloko pena ya bien boy akobo yango? Merci pasteur. Na betaka sete mingi na eloko wana depuis nzamba pesa na révélation haute. To peke si moto kopesa nzambe biloko moto ya te. O David abana nzambe na kopesa nzambe na ngana kobonza nzambe na ngai eloko ekutenga ite. C'est bien. O balbete qualité pe offrande motazo pesa ezali ko refléter qualité ya récompense à recevoir. C'est qu'un homme aura semé, c'est ce qu'il moissonne. Bible bete Paul bete ba ba lona ebele ba boka ebele, c'est bien. Mais ce qui est plus prépondérant, c'est d'abord disposition à mon thème. Tozo ba offrande mususu bato ebele aye nango kaka po alengi kaka azui apesi. Physiquement boy amoni apesi. Mais problème ndé est-ce que boso nzambe ko? Okayi ne tanga zo tumba boy. Mbeka lebite milinge mataki tout droit to pété. Mais mbeka metu mama ki nangwa. Mais heureusement il y a sosola qui eloko nzamba ndimi yango te. Olia luka siko ndenga ko arranger azo silika nzambe te bongisa. C'est-à-dire yo fongwana na yo mutema na omo kaka. Donc oui, to pesa ka nous encourager à repesa. Et ça volonté nanda parce que muto pesa ki liboso za nzambe ye moko. Utazwa ki nyama na ya bomi po ete a sauver Adana Eve za nzambe na kati ya ngana eden. Nyama wana Yesu Kristo yango na beta na iboso misune kenda wa biko eza wapi. Yango mona ya monsieur boka mataboli ya o nzoto nanga. Boka mataboli ya bomela o makila nanga. Po basi balongola ngo poso abombela biso. Sikoyo mutebe fonde to pesa Yesu. De vrai sacrifice wa azaki na Eden. Po nzamba bomba po na te na biso. Soki mutemo pesi Yesu te. Sikoyo libonzo pesa etwani. Oyo sala mo sala pamba. Pesa kaka po église kenda liboso mais wa problème sérieux na nzamba. Amen. Tika nzamba pambola pasteur Jacques na yebite po na kosukisa ozana liloba moko ya ko fortifier peuple na nzambe par rapport ya vent o ezo souffler ya coronavirus to étape o tozo leka ya confinement parce que bato ebele baza vraiment abati, bato ebele baza découragé, bato ebele musuku to alembi mokili consolation tozo kango na parole de Dieu mais ba église eza fermée moyen tozo lisusu consolation comme il faut ezate maloba nini okoki kopesa na peuple na nzambe oyo na ba période difficile o tozo leka. Merci, révérend pasteur Eliab. Par moment, tu as traversé les alliés, par moment difficile. Mais le quoi là-bas, tu as conduit. Azo yebi sabana na nzambe ba papa na ba mama ba bazo landa biso pa nyo so ko salina. Les alliés biloko biblia ase loba. Bible bete ko kwa mama mususu ba mususu ba kozana kati ya bazamba ba kozonga na ndako. Ba mususu ba kozana ba kimi ba kozwa tango ba kozongela ba ndako te. Ba ko bat ba kozana ba ngomba ba ba confinement bible prophétisant ba ndako. Alors, qu'est-ce que je vous dis? Et donc, que votre cœur ne se trouble pas. Ce qui est important, croyez en Dieu. Croire ne obéir. Faut se soumettre quand ensemble. Ata eyindi, abi ata na moto, bino bokozikate. Ata eye na mai ezindi sibino, bokocholate. Ata ezinga bino na basamba, bokobunga te po oya batela ka biso. Loboko na eleki na nguya. Il est un Dieu tellement majestueux que Tobang eloko moko te. Ate ezwi bato na gauche 10 000, ezwi bato na droite 1000, abi bino bokosimba mate. Pona nini? Croyons seulement en Dieu, obéissons à Dieu. Soki l'église eza kokangama, lo le kangami te. Soki bakangi l'église, lo les am polele, yo tombola mungongo, motema na ezala kaka, ya kobonze pa na Nzambe. Le reste des choses, okomona majesté na Nzambe. Okoyoka malade de sile, mais biso totikali ndenge nini? Omona malade de l'équipe ebele bakwei, mais biso Nzambe, soki Nzambe te. Merci pasteur Jacques Machata. Bien-aimé dans le Seigneur, to komi na suka ya émission na biso. To lingi kaka to yebisa yo nan osadere na famille ya bana Nzambe te, nan osali alliance na Nzambe te, kota na alliance na Nzambe afin que majesté na Nzambe ezala pe moko ya partage na kati ya vie na yo. Ezalaki ya bino pasteur Eliab Kubutula oyo azali humble serviteur de Dieu mokambi ya église tabernacle missionnaire Chikapa oyo evandi na République démocratique du Congo na capitale ya Kinshasa na commune ya Ngaliema na Ozone ye wana nde azalaki molobeli
liboso ya bino. Toza lisusu na pasteur Jacques Machata oyo awuti kopesa biso maloba kitoko, tika nzambe apambola ye. Wana tokokutana lisusu na émission oyo ezoya, tika nzambe apambola bino. Bino oyo nyonso bozalaki ebele pona kolanda biso, bo like, bo s'abonner massivement oyo eza émission na bino dans ta majesté. Je crois bien tokutani na épisode oyo koya tika nzambe apambola bino. Na pamboli ba technicien nyonso basungaki biso na tongo ya lelo, frère Jenny, frère Job, ancien Mubikai, évangéliste Eli, na bandeko mususu, Zambe apambola bino, tokutani na émission ekoya tosuki awa na émission oyo. Lorsque j'ai prié, tu m'as exaucé. Lorsque j'ai demandé, tu m'as donné. Et maintenant c'est à moi de te chanter. Natina Mayesu.